beaucoup bana poto, bana mokili momba, toujours note yebisaka bino Congo Winner TV, chaîne osanti Jésus na Nzambe batalaka chaque dimanche. Toujours note yebisaka bino Sarah Kabundi, la prêtresse, la Cléopâtre, balobi 0044 na Londres na Sarah Kabundi, la prêtresse, deux fois te. Toujours émission Mbanga na Mbanga international, ndenge double Rolex expliquera bino, il y a viva et devient, c'est le décès d'être tracé chacun de nous. Et puis ma crainte, c'est comme l'homme empêché, voilà le moment revenu que la vérité ne peut être cachée. Jonathan Ngaya, balobi caméraman de guerre 45-47, Gelor s'impose, babi koka Mobutu, monteur international. Lelo naza na invité na ngai, célèbre Yeza, balobi remplaçant ya Pululu, balobi deux fois te grand artiste. Tobeta masolo oyo ezoleka na réseaux sociaux lelo, toza na ye, azalaki na voyage, soki aza na kati ya mabele, toyaki vraiment na appartement kota azovanda. Donc tobeta no masolo ezoleka na réseaux sociaux, balobi bapublier célèbre ye moko. Toza ne awa, invité na biso spécial, abeta masolo. Est ce que ezalaki ye to ezalaki ye te? Kaka nde tolobaka na Mystique ya Fourmi, kaka nde tolobaka émission na biso Mbanga na Mbanga. Merci beaucoup na bafan tu oyo bolingaka Congo Winner TV. Tozomona mpena bato bazos'abonner, bazos'abonner, sans oublier Irsil Osolanimi, ma sœur chérie, napesi yo mbote. Alvin Benzama, babi garçon salarié, place oza wana na Allemagne, napesi yo mbote. Sans oublier masa na nga Patrick Mulele, Patrick Mulele ya sika. Toza déjà na invité na nga célèbre, tobeta nano masolo na kati ya émission Mbanga na Mbanga international. Balobi awa moto alekaka te, awa mosala toujours. Balobi double Rolex, journaliste et patron, moto ya makambo. Toza déjà na invité na nga, azokota déjà, célèbre, célèbre, célèbre. Donc bonjour célèbre. Bonjour Néo. Célèbre, lelo toyambi yo na émission na biso Mbanga na Mbanga international. Tolinga lelo, malgré toza na sango ya mawa, toti kokufela star monene Mama Shako. Célèbre, toyebi ke ozali libanda mboka. Ntango ye, ntango oyokaki na nouvelle wana ya Mama Shako, esalaki yo nini? Parce que wana aza mama oyo acadrer bino. Mais echange en page polo nga oyo wana nasala checking na kati ya aéroport, nakoti wana chap chap ne jara po to décoller, tomata, tokokota na plein po tomata, toya boye shoto. Nakoti na kati, nasala checking, babanga checking. Checking. Checking, nasala checking to na sisi checking, nakoti boye ta shango wana. Oyebi, echange pasi moko na motema kobungisa bato lokola bamama Shako wana, pasi makasi fort. Biso toyebi te wana nu tokende wapi. Lelo olala, olambaka boye, motu mo boye kozala na ye akonfi, toujours pasi na motema. Merci beaucoup, toujours passe na motema. En tout cas biso tout toza na sango ya mawa. Donc tobaki avant tobanda vraiment émission na célèbre, faut tolobela makambo ya Mama Shako, parce que eza actualité. Tisiko mpe nano ebembe ebimi te. Toyebi ke Nzambe akosunga kaka. D'abord vraiment nayebi ke bandeko to baartiste to oyo tozalazala wana na deuil ya mama na biso Shako, en tout cas félicitation na bandeko na biso. Tomoni mpena bolingo epai baartiste comédien, ndenge tozoyana, ezosala bien. Célèbre, lelo tolingi toyeba célèbre eza auta wapi. Célèbre eza, tozomona vraiment touta koperdre yaya na bino Pululu, Shiko Pululu, monstre d'amour. Mais lelo tomoni célèbre eza bafilm ebele, nzonzingi bazobenga o. Esalaka ndenge nini ntango baobenga lelo célèbre eza oyo babi aza remplaçant ya Pululu? Non, esalaka bien, esalaka vraiment bien makasi komona motu moko azalaki lelo aza esu te. Ma biso baeza célèbre, tosala intérim na ye, esala bien, esala mpena bien. Lelo considération ekoma, babengi yo na film moko boye, otourne seke ye asalaka mosala moko ya kitoko na mboka na biso ya Congo. Yango biso mpe toforce tosala yango mpe bien ndenge asalaka, mpo soki toprésente ye chef, faut toprésente baqualité ne nyonso, qualité artistique, faut zala soin po misu basoin te, esoki basoin te, basoin te, saleté sante, solo microbe, saleté ma ange. So biso tosala yango na nyonso. Mosede azalaka chic, azalaka propre, mbonga bamiso to na mbongo omoi. Balobi célèbre, soki olongoli bilamba, vraiment bolati mpena teni boye, balobi lokwa musicien, aspect ebele banini. Kasi wana mission, faut ozala propre. Kasi te nde bayebi cheme mweti, so moto moso akutana na cheme, par exemple na chama, faut bosana cheme bongo, cheme oye eza oyeyo eza te. Bamona yango déjà na chaîne, ozalaka soma peka, bamona osi na chambre boye, yoka soma peka. Omata eza mabe neti surnom eza mwe omata oa propre. Vo ozala propre eza. Ouais, faut ozala propre, artiste. Donc yoyebi kaka monde na biso toza nango, faut propriété esalaka biso bien mpo bato batalaka biso partout dans le monde. Bapatrik Molele bavandaka mpenza, amonaka master ne double Rolex. Tomona basere na biso Ursile Osola Nimi, mama na Plamedi na France, ntango bavandaka basantaka mpenza ke wana double Rolex. Tomona bave na biso Badidier Matungulu wana, leki ya Gentini Ngobila, notre gouverneur na Hollande. Esalaka biso bien. Célèbre, lelo baavantage nini banda okoma kojouer banzonzing na badésavantage nini, badésavantage na monde na bino ya nzonzing nde tomona lelo toya na monde ya YouTube par rapport nde bozalaka na baCD? Bon, baavantage eza te, eza na ngo, badésavantage mpe sikoyo eza par rapport ya bacollègue na biso nde baomemela mosala yango na nde makambo ngo momembembe ovanda. Mais peut-être cher na bino moto, motu moko ozala ne aconsidère na façon moko boye, mais taka moni yango na TV nde oyebi ti YouTube makambo etambolaka, achangi moye, ekendaki moye, ye kuta azala moye. Ok, peut-être oza bon te, yango babi ke lilala mo ebebisi tous les malala. Baavantage eza ke lelo na chambre na ye eza. Badésavantage eza mpo bamanque de considération mpe ekomi ebele mpo naka mosala oyo, ocomprendre? Mouvement wana oconsidère makasi, mais bano amona na mosala oyo, donc adérange mama yo, osala yango mpo ya nini? Seke yo mpe bapimi yo kaka yo mino mosala na mino kaka mwenga boye. Donc bapesa baqualité banene na bango, misu mpe bazoconsidère, misu mpe bazoboya, misu mpe bazondima. Donc eza kaka mo. Merci beaucoup. Baobi Iget Kamaji, petite sœur propre na Canada, napesi yo mbote. Banini célèbre, alobi eloko moko eza très capital. Donc mosala, il y a pas de son métier. Donc mosala ya art, tomoni lelo bapape Lombe baprêtre na bamboka oyo, batonton Caleb baza baprêtre na mboka oyo, bafiston Saisai, président Fiston Saisai baza. Président Fiston Saisai. Baladi Esobe Nzongo Makese, place na banda mamu ya théâtre, président. Donc Esobe Ladi lelo aza prêtre responsable. Donc mosala ya théâtre. Moshania Charline Ndong, vie de loin. Charline Ndong, vie de loin wana, mutu na nga. Donc aza lelo apeye bapalais na mosala oyo. Donc bolingaka kominimiser mosala ya théâtre. Biso mpe toconsidère nde bango baconsidère. Omoni ya Charline Ndong, vie de loin, aza responsable. Asa banda ya Charline, vie de loin, abandaka ya na mpo tala nayebisaka otama mbe te. Oma vie wana bave non Charlie, vie de loin, mama tuma fo topesa bango barespect. Ma anse osala te, omoninga na voyage, na voyage, asali voyage bakote na jara so baprésente oh, artiste auti kini, ye asalaka na bavie de loin, batanga koma moto mosusu te. Batanga vie de loin. Yo kosanga mposo nini o? Valable. Namoni bafilm ebele bosali mpe na vie de loin. Natali yo na bafilm ba vie de loin, Papa Malewa. Papa Malewa. Bawana ekangi poto makasi. Esala yo ndenge nini ntango bokutanaka mpena na vie de loin na scène, bojouer na ndeko no ambulance? Ntango bokutanaka na scène, esalaka bino ndenge nini ojouer na artiste monene lokola vie de loin? Esalaka bien mpo na rêve o amission na nga, bacalcul na nga esalaka elomilomi mpe nga natala mpena Charli non, napesa mosala na mien lobi nga tozala même chaîne. Seulement so Nzambe asalaka ndenge atoyoka na ye, nde tosololaki, nde koyebisa na litoi, nde tosolola, aosalaka mo. Sikoyo ntango omonaka vie de loin aojoue, mayele nini ozwaka epa président vie de loin to bojouaka na to bokutana mpena oyo na célèbre batie na ye na vie de loin fara fara? Mayele nazwa vianga nayebisa so so joue na chaîne mo so bakisi un page te, nayebi te seke osala no awa kaka mpona belge bamona kaka na poto po ebele nayebi so emele ti omoni boye bapesa merci vide, bamerci vie de loin bajaye bana omona, bamerci vie de loin bajaye, bamerci via bajaye, bamerci prede sobe bajaye. Mpo na biso bongo, bamerci vie de loin baza, bamerci président sobe baza, bamerci via baza. Mpo na biso bongo. Mpo na oyebisinga bongo? Mpo na nini bongo? Mpo lelo mingi ti omoni ke lelo mpelakenda na chambre na somi mwa poisson avant olia, merci vie de loin. Mingi ti omona ye mo akenda akeba mwana mosande bacini ake baboite opanza, merci via. Merci vie. Mingi ti omona bango mo na matanga, omona bakomisi matanga ya mama Shako kermesse, matanga ekomi kermesse na osipo matin nimisaka na kashe bango te, matanga ekomi kermesse. Bato bakomi na matanga, bakomi komela na bango. Mais célèbre, pourquoi nangi natuna bino baartiste, bokomisaka matanga neti kermesse, bokomisaka matanga neti place liemo ya bablague, bokomisaka matanga place moko neti ya batapage? Est ce que bino ezalaka mpena boyaka kolela bawei to boyaka kosala baguerre d'esprit na bino? Yango nayebisa yango, omoni na matanga elombi te question moto avandi na ndako ake kose présenter te place wana, elakisi ke azalaki na bolingo mashango te. So eza bato misusu amonaka e wana ekomi so matanga te, ekomi na bablague, ekomi kermesse. Moto wana mpona baselama na ye so akute batindaki molo mona tirki ayalasa no matanga wana. Donc ekomi retrouvaille ya staff ya bato bayaka komelaka oyo moto asala ekonza 20 $ mpo ke esisa wango kuna bamonaka avandaki bamela makasi te. So nga sembo na ntango na okake makambo wana te, asa moto azalaki na biso, bamashako basala ebele osangana te. Baoba. Baoba mashako basala tuwa fo tosala bamonument lokola nde basala Papa Lutumba, nde basala Papa Wemba, po biso basikoyo na ndenge tete tosala bamashako basali mingi. So bato bakomi sikoyo na okemesi na omboi te, ekomi oke ovandi omeli, esala bien nde bapanzaki bato bavanda na bamela te. Nga asepela nango, esala mela bien. Donc osepeli na leta na mosala asali abi bato baovanda ti mokolo corps ya mama Shako ekobima. En tout cas, Fatshi Béton umela susu, za su béton, za bire, yo za tracteur kaka teko, za su béton tekoma mpe tracteur. Osali bien, gouvernement na biso esala bien mpo mowe ofi fo tohonorer. Eza place moko te bato baretrouve comme on mais eza place moko fo tozala na mawa, tozala no moto akufi so ozalaki mpe na bolingo no ya so okesa desordre kuna mpo yani matanga na makambo ebimi mbele. Oyemi nga kenda shongo na te, navandaka eza teke nakendaka te mpo na na bolingo mashango te. Nakenda na mokolo ya shoka oyo namoni ke lelo toke kohonorer mama na biso, nakei, nake kose présenter cotisation na na otya, mais okeme ona neshaka nake kovanda to biso okeme nokee te. Merci beaucoup, célèbre. Alobi eloko eza très capital. Nga mpe nakenda kuna deux fois, navanda na santa mpenza ke bandeko na biso misusu baa na souci, mais eza bandeko misusu bakomisa neti baplace ya babitumba banini banini, et puis ezosala bien te. En tout cas, bandeko oyo lelo toyaka na matanga oyo, toyaka bablague, toyaka kolela te, toyaka kosala basentiment. En tout cas, Nzambe aopunir biso, parce que mama Shako aza mama oyo apesi biso tu pasi. Lelo so tozosala baémission, mais tozotanga komba mama Shako parce que azalaki cher mpo na vie na biso, et puis azalaki cher, azalaka mama moko abanda kokabola te, azalaki social. Tozoloba yango te mpo mama Shako akufi. Donc ngai navanda na mama Shako na joie mpe na Académie des Stars, nayebi mama wana bien, totambola na ye mpe tokende ne baplace ebele, tosala ne bacope, tosala ne bapublicité ya ba Airtel, tosala ne bamama ebele nalia mpe bambongo ke bosali mpe film moko boye. Mama mpena bapesi ata mosusu 1000 $, mais mama mpena be ya Rolex te, mo ozalaka chef mpo nga akomaka chef de répétition na Académie des Stars. Oma mpe mare ta mosusu akabelinga 100 $, donc eza blague te. Omona mpe mwana na nga mpe nafuteli mpe classe TJ, nafuteli mpe Miradi classe mpo azalaki mama moko, donc azalaki très cher. Mais lelo toyeba korespecter bawei, ekosala biso bien. Célèbre na kati oyo bino bajournaliste oyo batuna na bino question te, nga na tuna so oyebisanga na président vient de rien ya Shai, baprojet Lombe, président Caleb, président Caleb, président Caleb, président, donc bato wana totia na président vient de rien chiche oyo asala so mona déjà motaka na nini ebima na mokili oyo. Jamais. Toujours okomaîtrise basujet te. Célèbre na ngai na ya wana, question na ngai eza wana. Tomoni olobi mpe eloko moko botango souleva yango na ngai na bake célèbre. Bato balobi bapublier célèbre sextape ya célèbre na Facebook. Est ce que ezalaki célèbre yo to ezalaki moto bokokana? Parce que etamboli na réseaux sociaux. Ngai napublier? Babi bapublier célèbre. Bapublier ndeni yo? Sextape na yo, bapublier yango partout na bafacebook. Bazwa nini yo pene ngama bazwelo te so publier ozwa nini? Nga bajana na sa. Explique nanu bafani na yo célèbre, nalingi mpena oexplique yango normal, toexplique yango mpena normal, parce que epanzani partout oyo bapublier célèbre. Bana poto bobenge ngai na yamba célèbre na pose baquestion: est ce que ezalaki célèbre to ezalaki célèbre te? Te, wana ezali nga te, ezali nga te. Ne toamwe yango na biso ye tozokoka kogérer te. Bamwana mo ya chiche towana nango, ozalaki moto atete okomi chroniqueur, omoni osimi micro boye. Okomokota madeli mwe jean na ntina. Ok, elo te. Neti nga shembe mbwe. Kopublier nga. Kopublier jaki neni. Kopublier pena. Topublier apublier, donc tomoni pena publication banini bado nakoloba ngo te, bato to bamonaki bafoto wana. Bato bamona esho na nga différence jate. Bako po lelo to omoni lelo mikolo na yamwe. Bali mibali bakomi bamana bana basi. Bali mibali bakomi bamana bashongola mobali boye mana mwana mwasi. Nazoya biso fe. Bon, pourquoi bokomi bamanda bana basi? Nazoya question na biso te. Nalingi nayeba soko chance yango bapublier nene eza ke mobali akomi mana mwasi. Donc mobali, mwana mobali asali video, donc ni nde baloba. Na moninga na sho mobali. Donc neti babenga ba homosexuel. Or cherche. Homosexuel. Or cherche. Nzambe na te. Donc mobali azobima na mobali. Mobali abima na mobali. Mobali abimi na mobali. Abima na ninga ni mobali. Oh, sho mashani na mobali. Ah, wana siko photo tuna siko tant ba publier image wana nga namonaki wana ba Facebook na, oh, mais moto bakokai na célèbre ndenge nini? Elongi lokwa célèbre ndenge. Ah, video sho bana ya Rodrigue. Rodrigue, ouais. Ah, te oh. Wana wana ayaka pa viat. Ah, babi azalaki artère ya vie. Donc merci beaucoup. Donc célèbre, tolingi vraiment ozonga normal, ospike message oyo po babiso oyo tu ba Rolex tozwa baproblème. Ntango mare akufa, bato ebele babako Rolex abe liboma, bapubliaka biso kaka, esalaka bien te. Yango lelo toyambi yo na émission. Toyebi kozali na déplacement 2 mois, oyezali na kati ya Kine. Tonga to ofaire comprendre bafan to balingaka célèbre yeza affaire yango ezalaki na ndenge nini? Bon, tozonga normal na ndenge ezalaka. Oyebi eloko meme nga batindelanga ngo 0 heure so na okashe te. Shuga bebe bebe formidable atindelanga yango. Ah, célèbre, yo mpo ani boye? Ah, nde tomonelaka mpe boye. Oh, nini babi? No, tala video. Natali toka, natali, olobi o te po masa wana même na groupe bato bandalobaka bokokana, ayaka na nouvelle vague. Epa vie ya président Vida, président babi yo mpe pa président Via bazomona yo te, balingi bacomprendre célèbre obwakisi président Queen Made. Te, naza, nazali. Ozali, eh? Nazali wana village, naza nanga, naza vraiment. Donc toujours bana nouvelle vague ya bino yanga Queen Mader, mama molakisi mbote na yo. Nazali naoke wapi? Naza na ngai. Oza na yo, naza vraiment. Te, tolinga toyeba parce que biso tolingaka vérité quoi. Te, nazali, nazali. Wana pire sœur na nga Queen Mader. Donc wana mpe na bureau ya blague te. Sœur mo nalingaki fort, alingaka ne polémique te. Sœur mo alingaka buzoba te, et puis na respecta moto meki epa Queen Mader, babiso badouble. Siko Queen Mader wana basuccès basala na mboka. Mais humble. Omona nini? Jamais omona baplace moko bamatanga ya osala. Donc mare azalaka na charisme, osanti ke artiste. Yango nayebi soki nga mpe natalaki video wana so tokosa te. Natalaki yango, batindela yango 5 personnes, 3 personnes, 10 déjà bakoki 15, 20 oyo nakomona ekomi normal. Oh, bato komotindela nga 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 nakosala video moko boye, mwa video moko ya moki kaka. Nabi ah, mikolo babogar ekomi, soki oza bogar baoka liso kaka oza pd. Oyebi video wana nde ezalaka po to wana baplace mo topartage, à part groupe ya WhatsApp, bamino nyonso tia bon place mo boso partage eloko, moto nyonso atali yango. Papa, so nalakisa baréaction ya bato na telefone nanga, mokamwa na bato misusu oyo baza so mpe bango mo baza bapd. Nayebi te, nga apekisi bino misala na bino te kipd. Neti nga mpe na noko lokola ngai, nga na noko makasi ya kosakana te. Azwi na le nga mpe na neni nga mpe na noko makasi ya kosakana te. Balimite yango naokee te. So namoni buzoba, et puis surtout mpo na réputation ya kombo na bato na nga, mpo mutu na mutu aza na fanatique na ye. Fanatique moko te alingaka mutu na bango moko boye batalaka to basepelaka na ye. Oui, nasala ye video wana bi non, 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 désormais mikolo ekomi kobenda standby te. Fo osala boye, fo mona baréaction bato. Yo sala bongo mpo na nini? Yo mpo ekwelela yo mokolo ekwelela, est ce que bato basala bongo? Na bi nga mokolo ekwelela nga, bobukala ku te, bopublier nga ya kosakana te. Omoni nga mokolo ekwela nga e bowumisa yango te mpe bomona te. Naleka na TV, nalobake te, bopublier nga, balimisa ngo ndeni? Oyo moto osali yango. Nga nasali yango, balimbisa. Nga balimbisanga ndeni? Nga moko bomona nga video na nga yaya, zwa mpena tiombono pi tabokanga émission ya moko, bomona video na nga. Bakopublier yango ya kosakana te. Ntango bakopublier yango, na comprendre ke nasalaki mabe yango, bapublier nga, naoleka te, bolimbisa. Mais célèbre ebandaki ndenge nini? Rodrigue wana bokokani marie, boza na batrait bato Rodrigue, et puis Facebook wana totali na bapage, totali banini, tomoni mpenza bakomi Rodrigue. Mais pourquoi baotya na nkombo ya célèbre? Sikoyo bato so mpo abe ami na nga. Aza ami commun. Ami na nga. Ntango bato soki bamonaki ami na nga, ko baamina seke. Baje na bango. Oyebi ti oyebi surtout poto nde baqualifier poto ta mboka wana, wana village, mboka wana ezalaka ke bakoyebisa motu likambo ya lisolo na ndenge ya lokuta, mais aconsidérant ngo ndenge yo ozala. Ok, yo oza bongo te. Biso toza bacalcul na biso, toza na ndenge tovivraka yango. Nayebisa yo ke bato ebele lelo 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 mpo nini bayeki balobake merci Vie de Loin, merci Via, merci président Sobe, merci président Sai, merci baprésident na tout, bamerci na par rapport bamakambo oti oye osali mwa 2 semaines après nakesa video mpo na base, soki mpo na nini, soki mpo na nini. Donc kopi oyo ka ye te, baza ebele ya kosakana te. Baza ebele ya kosakana te. Donc bandeko na biso, en tout cas ezosala bien te. Jeune, botika biloko wana. Stap soki osalaka mosala wana, topekisi yo te, mais sala yango ata na kuzu, osala yango na privé. Bayebi soki ozala ata ndumba ya basi, ye mpena abetisa batour, akoti, babimi, bakoti bongo, kutu ezalaka bien ke bayebi soki moninga na mpena mobali mpena sentiment ono euta. Tala nga, baesprit na nga mpena oyebi col patex, nazwi mpe pipi na tuti yango, na tuti na tuti, nazwi col patex, nazwi na pipi, nabaki yo mpo natika bongo te. Nazwi mpena omoni col super glue wana, nakangi yango mpe nabeti yango boye ka. Sikoyo célèbre, message nini opesi na bandeko tu oyo bapubliaki, oyo babi ba n'importe quoi mpo na artiste célèbre? Message clé oyo mpena bayoka, bacomprendre ke bablesse artiste. Kopublier kombo mutu, koloba ngo na ndenge mabe eza bien te, parce que oza na bafani balingaka yo. Non, na bato tu oyo basalaki yango, nakolobaki avant kosala no eloko, faut bien vérifier l'information. Peut-être bovérifier bien te. Tokozala na batrait, oui, mais azanga te. Donc c'est ça, faut vérifier est ce que moto yango mpena ye bien ye te. Eblessaki bato balingaka ngai, eblessaki bato baconsidéraka ngai, bapesaka ngai confiance wana. Donc c'est ça, esalaki nga bien te, esalaki nga vraiment bien te. Namona ke oh, komela so na elakisi oyo WhatsApp na nga, omona ke bato bakomela nga kaka o ndenge nini sala boye, kosala makambo boye. Donc nakomi na porte parole ya Rodrigue. Fona ozongisaka te, azalaki kubavia point no abengi ngai partout, azalaki bavia, ayaki na groupe na biso, asalaki 2 semaines, tozalaki toyebani, mais eza nga te. Donc nakomi naka porte parole na ye. Donc botika, eza nga te. Omoni sele bona longola mpena boye mpo omonaka eza nga te, eya nga te. Bato bato wana oyo botambola na nkombo na ke célèbre, célèbre, nga baje wana bocalculer nga na baje wana te. Bakote bosangana mpo na kini bapede nyonso bayebani, yebani, yebani, ata nde tosangana bongo bomo te. Makambo wana ekoti ntina na théâtre. Papa. Ekoma kana kan. Ekoma kana kanti, ekoma mpena tournage boye. So oza mpena difrendende te, bazwa te, fo ozala moto amona na bango après kitoko bakotisi yo, eza bongo ti. Pourquoi biloko wana nyonso vraiment eye nyonso wana eza nini? Vitesse kaka nde bolobi Android to ndenge? Est ce que non, omoni basentiment, moto mosusu abotana basentiment na ye. Donc c'est ça, makambo wana nakojuge yango te. So nde nini, chacun de nous aza na basentiment na ye. Bamosusu babotama de homosexuel, eza bapère mosusu moi mpe aza na mwasi na ndako na bana maani homosexuel, eza mpe bamare mosusu abala déjà mais anelele, ozo comprendre. Donc wana eza baqualité ya motu na basentiment na baorganisme ya motu ndenge ya botama. Nakopesa yango te. Donc Rodrigue so mpe eza sentiment na ye wana, eza vie na ye. Nga na ocalcule vie na ye te, na ye mpe te mpona nalobe makambo na ye ke Rodrigue bapublier. Non, ekozala neti nga na tolérant te, mpo ekozala erreur so ozalaki ata na mwasi ongai tosepela: ah, Rodrigue c'est bon, hein? En tout cas Rodrigue mpena bien na mbeto, mais moninga wana mobali bongo mpena epesi bien te. Donc napesaka conseil na biso bayaya babiso bacélèbre lelo, tofutela palais ese nangenda kofongola kivondede te, ndenge fongola kivondede te mpona futela palais, mpona vivre nde na vivaka na mwa moke moke na ovivre. Nzambe atonga maleme maleme bongo yo so ebele wana omona bathéâtre na basalaki pele peut-être batalaki kaka na TV, ebele batalaki kaka na bato poto bayeba ye, azwaka moko de 100 $, ayebana e nango eloko te. 5 3 personnes bayebi yo, mpo na nga ekoki. Neti nga, bato bayebi nga ekoki mpo na nga. Po ntango baatanga intel, baatanga mpe ke célèbre moko boye azalaka. Donc to célèbre wana azali seke fu nga nazala place na nga, na garde ka bani na nga ti to atteindre makambo yango ekendekende. Nayebi so ke tosala makambo wana nyonso. Nga na voyage kote nawutaki, batangeli nga komona vidéo kaka. Ye ajouaka na vidéo. Ye auti Kin, artiste ajouaka na video. Tala ku bango video bango bango na video le. Donc omona ke video atekama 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 atekama, donc ti lelo azotekama kasi ko ba succès ya video wana basali. Mpo nga naoboya naoboya koboya kondima motu ntango aza vivant neti nongi Charlie Videle, eh, nayebi te. Natie su na place na ye su makasi, mpo nga mo natamboli, nayoki mato eyoka place place bovandi, bayebi biso te. Biso mosusu bayebi biso te. Baotangaka Videle. Nazo soki bayebi biso te. Oh, bayebi ka motu mosusu, bayebi ye kaka peut-être osalaka to neni, mais motu mpena actuel banda wana ti lelo so okei Vue de Loin. Merci beaucoup Charlie Vue de Loin, en tout cas moto moko bien, Vue de Loin. Donc président Vue de Loin Charlie Nongi, en tout cas zala ndenge ozalaka, leader moko très play, très respect. Et puis maman Justine Mata, napesi mbote wana. Mata Mata wana, mère na biso ya palais quoi. Donc toya wana mère moi semoule, donc ndenge ezalaka na makoso na ngai ngai na célèbre ekosala biso bien, po motema ba basi lokwa ba mama Justine Mata babi asomba somba, tonga tonga, mais azala ne humble, jamais omona oleka na TV aloba ba n'importe quoi. Mais la prêtresse, en tout cas mère, Nzambe apambolo. Célèbre, tozochite vraiment na émission na biso lelo. Tomoni monde yango kaka ndenge ozoloba ya théâtre ekomi na mutu mutu akóma na ka na ye. Lelo toomona célèbre aza na bato na ye, tomona kuna Micho aza mpe na bato na ye, o oh, Mayonnaise aza mpe kaka na bato na ye. Sikoyo lelo na théâtre, toyebi ke bamama na biso kala, bamama Shako, bamama Alinga, bapapa na biso Bakwedi, bazala na bokabwani te. Bongo lelo monde na biso ya théâtre ekoma na nzonzingi. So osololaka na Naomi Barcelone te, aobengo na film te. Soki osololaka na Gelor Semposo te, baobengo na film te. Soki osololaka na Jonathan Ngaya te. Mais pourquoi théâtre ekomi bongo? Siko mosala yango, tosala yango mpona coterie to tosala yango mpo na mosala vraiment ndenge bato basala comme profession? Tobosala yango mpona baka ekomi nge oyo azalaka na nga na ozala na ye oyo azala. Donc, bana lembaka biloko ya bana Lemba, bana Kasavubu biloko ya bana Kasavubu. Ngingi. Est ce que ntango banigérien batourna, est ce que ezalaka bongo? Yango soki ozomona ke tozobaka, toza koavance te, mpo ki motema mabe eza fort. Na art na Donc keto, donc omona baya keto ya keto wana benaki motema mabe. Biso toza nango, Kongola aza motema mabe tellement. Tala, Kongola ya motema mabe na mwa mpe ezalaka nde eza nde na tika na biso moko ya kozala motema mabe, kozala haine ya mutu. Donc so omona mutu, omonaka ye aleki nga nene, ah, ye so na pusi pusi ye mpe akóma lokola ngai, ah, ndeni. Donc Kongola aza na posa nini? Mo nde ye azalaka célèbre, donc ye azalaka célèbre wana. Donc, moninga abima te. Moninga abima te, obima ndenge nini? Oh, po basi na ye apoto bakóma ya yo. Donc merci beaucoup. Soki mwasi, mpo mibali na ye apoto bakóma ya yo, alinga te, amonaka e célèbre ata siko célèbre siko nde azalaka po célèbre a beau garçon, nga mona mindimaka. Beau garçon, soki olati donc deux fois te. Babi célèbre moto bachéri, célèbre alingaka basa bato kaka ndenge balobaka na Eh, eh, pardon, wana wana ata ve na nga Anatole Seke atolere yo te. Na yo oyebi kutu. Wana toloba selon bato baloba. Bato me yo oyebi. Me ngai nayebi kati ya célèbre. Nga oyaka na palin, okutaka mpenake mutu te. Responsable, calme, jeune moko bien, obimaka kupamba pamba te. Donc eza ndenge na nga, na nga moko na se limita par rapport ke okendekende, mpo bitambula. Biso oyo nayebi so bato misusu bapesa ba merci vie ya mpo bapusaki bango, lelo bakomi kofutela bapalin. Mais neti nga na bapuse na bango nga te mpona futela palin. O bamerci, bamerci vie bazali ebele, bamerci ya Charlie Ndongi bazali mpo mais likambo wana obeta yango, c'était trop. Merci vie, merci vie le mutu moko alukelako problème, célèbre. Mais neti Queen Made aza, tala bamerci ebele. Omoni ye fu mpe bato epesaki badimi mpo lelo bato ebele ti bafutela bapale eza mpona merci vie. Mais affaire adimi oyo mpe ekomi trop ntina bamusicien, affaire adimi ezoluka baproblème. Namoni bina file eza soulevant ozo na Fabre. Na Fabrigas. Donc affaire adimi oyo, affaire adimi oyo, donc ezosala bato mpasi banini. Célèbre, tokomi na suka ya émission na biso. Nayebi ke émission eza kitoko, mbanga na mbanga international. Nayebi ke première fois na chaîne na biso Congo Winner TV, mais eza mbala liboso mpe ya suka te. Toyebi ke célèbre, bafan to batalaka yo, bastar, bato ebele balela célèbre, baosepela mosano. Message na bafan, et puis numéro de contact, et puis na badédicace. Ouais, message na nga eza kaka ke merci na confiance oyo bopesa ya nga na nde boadoptanga facilement. Déjà na mitema na bino boadoptanga facile makasi, donc esalaka nga bien. Navandi mpena moto moko akomelingi yo ke ojouaka bien, osalaka yango bien, moi deux trois personnes wana esalaka nga déjà bien. Donc bocontinue bongo, tosabonne na chaîne oyo eosala bien. Congo Winner TV. Congo Winner TV, tosabonne vraiment wana. Soki bambote na kopesaka ba ve na nga Anatole Seke ya mama Angèle, mama na Daniela na Karina, pourquoi pas Nana Pemba, balobi mboloko. Eh, Nana Pemba, Nana Pemba la prêtresse. Ntango naomona Nana Pemba, naomona mbamo petite sœur propre Iget Kamaji, ye bazalaka na Nana Pemba. Nana Pemba la plus belle, moi ça mayele, babi yende mayele sagesse. La reine mère. La reine mère donc place oza Nana Pemba kala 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 mais nayebi ke toko solola, talaka kala fort mère nanga Nana Pemba Nzambe apambola o. Nana Pemba la reine mère, bon babi aza aza mboloko antilo yoka oyo nyama aza mani bazaka mbangu soya mbangu ta sikoyo pokanga sikoyo Nana Pemba très mystique. Ye aza mystique te mais aza mystibi. Na anglais aza mystibilante. Mystibilante Nana Pemba salama yango wana nabosani te Sugar Baby bébé formidable pourquoi pas masa na nga na kati ba pointe noire histoire du monde petit pois napesi yo mbote napesi Stéphanie Luzolo Dali Ali Dadebs napesi yo mbote pourquoi pas eh, babi Trésor Bakala Trésor Bakala napesi yo mbote kote ozali Trésor nani ta Trésor Isimo babi Trésor Isimo babi wana pena petit frère ya vieux na nga Kader eh, donc leader na biso petit frère na ye napesi mpe Kader mbote place aza na poto Kader en tout cas artiste ya monene wana bureau Kader Trésor Isimo apesi mpe bambote pourquoi pas Fally Maswaku eh, Fally Maswaku bambote na yo kote ozali napesi mbote na Rolex na Jonathan Ngaya Jonathan Ngaya Gelor napesi bino bambote napesi mbote na bato tout oyo bosepelaka na célèbre oyo bodoptaka nga na mitema na bino oyo bolingaka nga nde na jouaka oyo botiaka nga na place kaka wana pourquoi pas Nick Sheta roi ya Brésil malgré obwakisa nga napesi yo mbote na yo bato ebele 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 oyo donc boye ebele telema ebele taka double pe fa bwaka so nga na sisa agenda awa eke bien te bongo ndenge nini motu no Isau Isaunga no nona neuf fois boy na bwaka ye te asola mabe. Merci beaucoup célèbre boyoki besa numéro de contact nayebi ke bafan balingaka mpe numéro de contact obangaka mama alingaka to pesa contact te so babengi yo so babengi kaka yo mama bamona se mais nakopesa te na numéro nde ya bureau nakopesa numéro ya bureau okopesa numéro ya bureau eza problème te po bafan bososo cop moko boye bango babengi raison napesa numéro masa nanga trésor so babengi kaka ye bazwa nga sikoyo déjà désormais donc c'est ça numéro eza plus 243 9 9 eh, pardon plus 243 99 16 26 76 00 donc numéro yango wana nete so napesi yango yango wana bandela numéro mpo na bafani nabosana bosana trésor eza bongo 09 91 29 76 00 donc bolongolaka 0 na botie code kasi merci beaucoup obengi ozwa trésor bosolola kitoko donc mati kitoko deyo ye ya ngai so bosololi ekoma kaka naleli merci beaucoup wana ezalaki célèbre eza okokende na yo donc émission vraiment tokomi na suka émission na biso mais ntango nazo désannoncer donc okotikala okozonga mpo osala mwa eloko ya suka bacomprendre ke Sarah Kabunda comprendre ke nayambi artiste comédien Sarah Kabunda bambote na oko tozali donc mère boss donc deux fois te et puis balobi Ursule Osola Nimi napesi yo mbote Jonathan Ngaya cameraman international 45 47 balobi Galor Semposo akoko Mobutu monteur international bo s'abonner ebele ebele na Congo Winner TV bokozala décité puis Patrick Moulele ya sika sans oublier ya Didier Matungulu napesi yo mbote et puis balobi Elvin Benzama garçon salarié 0049 babi célèbre ozonga ne vraiment tokomi na suka asala mo eloko moko ba comprendre ke po babi remplacer ya pululu ne célèbre yeza oyo lelo bana poto bapesi confiance babi koyeba mosala esalaka mwa bien moko boye koyeba mosala esalaka bien bien tozotika mpena micro epai ya célèbre yeza na plateau na biso en tout cas bye bye à la prochaine célèbre asala mwa eloko moko boye bacomprendre jana jana awa olakisa bato ke oza artiste mwa lisolo moko bacomprendre ke ezalaki artiste célèbre te non mete bango chante non mete bango chante non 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 spire bango kaka ke omoni nete ochambre na vie so oyebi nango ke nga nene na moye na nanga mie na propre pourquoi pas on docha ba débat mama yaya ndeko mobali omoni nocha so moto atongaka tongaka yo afingaka afingaka yo tala na chambre apeka na ye ese aswe tala kati ya monoko na ye ese aswe siko wana eya bonga siko dashi nango yo ofingaka fingaka ngai otongaka tongaka ngai ata chambre apeka na yo eswe baswe te ata sa monoko na yo eswe ba yo ofingaka fingaka ngai otongaka tongaka ngai ata eswe te babi baza soin te moto afingi yo atongi yo talaka monoko na ye tanda alati ese aswe eh? Ba soin te, bozala propre echat na biso bien. A bientot! Cher baobeta yango ba soin te, za soin ti na kati ya monoko, za soin na miso, za soin na lipampa, za soin partout. Donc bino nyonso bato bafingaka na bino, bato batongaka na bino, boyebisa bango ke baa bango soin te, inutile afingaka yo. Coucou!